Mbote na bino balandi ya Vuamu Television, solo mpenza esengo pesa ya komona bino liboso ya bitano na bino mpo na kozela manaka ya basango na bankota. Tika tofongola bansango na biso na boyei ya nkumu ya ekolo Amerika na mabele ya Angola na masolo maye masangisaki bamboka minei, RDC, Angola, Zambie mpe bongo Etats-Unis d'Amerique mpo na mambi matali ndelo ya bobatelami ya lobito to mpe corridor economique oyo esalemaki o mokolo mwa misato ya minei na sanza ya 12 mobu 2024. Kuna tomonaki kozala ya nkumu ya ekolo Congo democratique Tshisekedi Tshilombo, Joao Lorenzo ya Angola, Hakainde ya Zambie, Joe Biden ya Etats-Unis mpe bongo momonisi elongi ya nkumu ya ekolo Tanzanie, ndeko Philippe Mpango. Na tango basusu bazali kosepela konyata matambe ya nkumu ya ekolo Amerika na mabele ya Angola, basusu mpe baza komituna bolamu nini nkumu ya Amerika aye kolukela Afelika, ye moto oyo atikali na mikolo ya kotanga. Epai na bango, balobi ezali etumba ya baye ya nguya, ekolo Chine mpe bongo Amerika, mpo na boweli mabanga ya talo. Totika ekolo Angola mpo na kozonga awa na ekolo Congo democratique bipai wapi manso soki mpenza matamboli malamu nkumu ya ekolo Tshisekedi Tshilombo bakoloba liboso ya bayimboka kuna na eteni ya bandako ya mosala ya bakeli mibeko ya likolo mpe bongo ya se o mokolo mwa misato mwa 11 na sanza ya 12 ya mobu moye tozali. Tokoba na basango na biso kuna na ndako ya mosala ya nkumu ya ekolo mokonzi Tshisekedi Tshilombo bakoti na manaka ya bolamusi bayimboka makanisi mpona bobongoli mibeko likonzi oyo basili kolaka na bayimboka ete mobu mozali koya bakosangisa bayimboka kowuta epai na epai mpona kobanda bongo misala ya bobongoli mibeko likonzi. Solo wana tokotika nano ndako ya mosala ya nkumu ya ekolo mpo na koloba mambi matali moniokoli ya bayimboka na maye matali lisusu kotambola na motuka to mpe embouteillage awa na engomba Kinshasa. Ekoma momesano soki bobimi na motuka, boyeba ete bokoumela tango molayi na embouteillage oyo ezali kokanga ba ambulance, ba corbillard, bana kelasi, bateki mpe bongo basali. Sima na yango ekumbi makama ebele, bandeko ebele bazali kobungisa bomoi. Kolongola moto ya bokono na ndako kino komema bango na lopitalo, to mpe kolongola moto na lopitalo ya moke kokomisa bango na lopitalo ya monene, wana nde ezali kokumba mpenza kokoso makasi. Mpe bongo talo ya bofuti motuka eyebanaka lisusu te, nde bayi-mboka bazali bongo mpenza kolela makasi. Totika bongo eko, e, awa etuka ya Kinshasa, tokende kuna na ngambo ya Kwilu bipai wapi balengeli maponomi to pe bongo seni bazali kolengela maponomi mpo na kobimisa bakeli mibeko na eteni ya Masimanimba mpo na tango maponomi ewutaki kosalema na mobu 2023. Kuna e, na maponomi esalemaki te, yango epesameli bango bakoka pe kopona ya bango balobeli. Totika etuka ya Kwilu mpo na koya awa na engumba Kinshasa wuta lobi loleki mwa minei oyo ezalaki mwa mitano ya sanza ya 12. Nde baye ya mibeko Haute Cour militaire bakatelaki batomboki mitano ya Alliance Fleuve Congo, AFC na bokuse, oyo ekambemaka na Corneille Nangaa, mokambi ya kala ya ceni. Na yango, baye ya mibeko ya Haute Cour militaire bazwi mokano ya ko. kokata etumbu na liwa na batomboki nyonso oyo bakangemi na lisanga ya Corneille Nangaa. Nde bongo motali mambi matali mibeko, ministre Mutamba, balobi bakotia miso mpona bokokisami ya mibeko iye bakomokati. Totika lobe awa na engumba Kinshasa, bipai wapi nungunungu ezali kotambola kuna na lisanga politiki Union pour la démocratie et le progrès social, na bokuse UDPS, oyo elobami ete bazali kokabola sokoto to mpe molato ya mapinga epai ya babundi na bango to mpe bilenge ya lisanga ena. Nde bakambi ya UDPS batelemi mpona koboya mambi mana, balobi ezali lokuta mpe makita ya bato ya mabe. Bozangi kimia na bayimboka. Mpona maye matali bozangi kimia na bayimboka to mpe insécurité, mokolo na mokolo bato mabe to bacriminels bazali kobongola lolenge ya esaleli na bango. Bazali kokotela bato na bandako mpe koenlever bato na batukutuku to mpe mituka. Nde bongo nsima bakosala bilili mpona kotinda na mabota oyo wapi bakolakisa lolenge bazali kosala ndeko mingi mpenza mpona kopesa somo na libota mpe bakoka kotinda makoki na lombango. Totika mboka Kinshasa, tokende kuna na ngambo ya Congo Central, mingi mpenza na eteni ya Matadi, epai wapi mokolo mwa yambo eleki makama ekomelaki bayimboka kolandela mbula makasi oyo enokaki o mokolo mwango, oyo ebele ya bato basili kobungisa ya bango bomoi mpe lisusu ya mingi ya bato babungisi ya bango biloko. Milelo na milolo mizali kokoba na ngambo ya bandeko. Totika ngambo ya etuka ya Congo Central, tozonga awa na engumba Kinshasa, mingi mpenza na komini ya Mongafula, epai wapi moto moye mopelaki na butu ya mwa misato kolamuka mwa minei na wenze ya libulu ya Badiadingi, oyo etumbaki bandako ya kotekela koleka 20. Kino na ngonga iye tozali koloba, epai moto ewuteli eyebani te. Wana maloba ya mokambi ya quartier Badiading kuna na commune ya Mongafula. Totika ekolo Congo, tokende kuna na ngambo ya monyele ya Felika, bipai wapi ekolo Tchad mpe bongo Sénégal basili kokata ndai ya bosukisi boyokani na bango na ekolo France na mambi matali bobatelami ya bikolo na bango. Eza kolakisa ete moke moke bolamuki ya bamboka ya Felika. Lobi oyo eleki, bamboka ya Afelika ezalaki lokola bekunde ya mboka France. Lelo batelemi lisusu mpona kobundela bonsomi ya bamabele na bango. Nde nsima ya Burkina Faso, Mali mpe bongo Niger, Tchad mpe Sénégal batikali nsima te, balandi matambe ya baninga. Totikala obe kuna na monyele ya Felika mpona bobendi suka ya basango na biso ya mokolo mwa lelo, kuna na mboka Burkina Faso, epai wapi nkumu ya ekolo Ibrahim Traoré, nsima na ye kokabwana na bafrançais, azwaki mokano ya kolonisa na mabele oyo wuta ntango molai loposo pembe balobaki ekoki kobota te. Kasi na molende na bango nkumu ya ekolo, mbuma ya malamu esili kobotama. Bawutaki kopesa ndingisa ya bofongoli ndako ya mosala ya bobongoli tomato oyo bawutaki kolona. Matondo mingi na bino balandi ya Vomu Television. Tozongiseli bino mpenza matondo ya mingi solo. Wana ezalaki bongo basango na nkota ya Lingala. Bolongwa liboso ya bitando na bino te, bozela bongo basango na nkota ya Kikongo.